Oui, bambote na biso eza bongo wa bino la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Bon, bandeko na ngai, bino mwa boyebi ke la reine ayaka pamba te. Soki ete bomoni la reine aye liboso na biso, seke likambo ezali, seke likambo ekwei. Bon, nga naye kaka awa, naye kaka mpona concernant makambo oyo ezoleka na réseaux sociaux. Bon, la reine alingaka kotanga bakombo mpenza ya bato te, po ete awa epai ya la reine Nzinga totangaka bakombo ya bato te. Epai ya la reine Nzinga eza site moko eza ba polémique te. Awa toujours toyaka kaka mpona ba conseil, toyaka kaka mpona ba problème oyo ezoleka na mokili, toyaka kofinga te, po ete kofinga eza nango na ntina moko te. Toza bamama, toza na mibali, toza na bana, donc toza ba responsable ya jamais ke tokoleka liboso mpona kaka kofinga. Awa tolekaka mpona kofinga te. Site ya la reine Nzinga, la reine Nzinga TV, eza bongo kaka mpona kotia ba implice na mabala na biso, implice na mabota na biso, ba implice na ba vie na biso, ndenge tozovivre na mokili oyo. Po bino boyebi ke mokili oyo toza eza mokili ya papa Nzambe, eza mokili na biso te. Yango wana sikoyo la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, ye pai na ye soki ke bamafinga ba ye mpenza abeta yango kara. Bino bomonaka mpenza ke nyonso oyo eleka na internet epai la reine Nzinga ezalaka te. Bon, eloko sikoyo oyo nga na ye naye kaka mpona conseil. Nabandi bino bosilaki kolanda mama na biso, mama Mimi Selunga, apesaki conseil moko ya kitoko kitoko. Oyo alingi amona conseil, atala yango, akende bongo na Mimi Selunga TV. Koma kaka Mimi Selunga TV na YouTube, kuna okekuta conseil oyo apesaki ndeko na biso Karine Mokonzi. Bon, nalobi kombo oyo po ete nazotinda bato bakende yoka conseil oyo Mimi Selunga apesaki epai ya ndeko na biso Karine Mokonzi. Sikoyo la reine Nzinga, ye la reine Nzinga ayeka po atia ba implice, po ete makambo oyo ezo eleke ezolekela bato mpe elekeli sœur na biso wana, ekoki mpe kolekela nga, ekoki mpe kolekela yo, elekelaka moto nyonso. Sikoyo ngai naye kaka awa mpo napesa conseil. Conseil na ngai eza boye, bandeko na nga: omoni ndenge toza boye, ba vie na biso, toyebake ba vie na biso, ndenge tokolela ekontaka, ndenge mpena tokolela. Kende tozalaka bana mike, tozokola, bapapa ya quartier sero wana bandaki komona, bazomona ke ah, nabandi soki nazokosa nayebi te, me mpo na ngai moko la reine Nzinga nayebi ke ntango nabandaki kokola, ezalaki ntango mosusu nayoka etoka mai, nazokombola ndako, surtout mingimingi so nake etoka mai, bapapa quartier bandaki kaka kolakisa ngai mosapi, bandaki kolakisa nga mosapi. Sikoyo namona yango ke ah, mpona balakisaka kaka mosapi. Namekaki kotuna. Ntango natunaka epai na biso, bayebisaka ngai ke te, soki natunaka mikolo, soki omoni bapapa bazolakisa mosapi, bazoloba bongo, eske ntango balakisa mosapi balobaka nini? Ah, nayebi ke bapesaka nga mbote, balobaka boye: "Mwana malamu boye." Babi oui, soki bazolakisa mosapi, seke bamoni ke oza fille moko exemplaire, ozotambola mpenza malamu mingi na quartier. Yango moni bapapa bazolakisa yo mosapi bongo. Nga bia bon, nga kasi ngai esalaka nga bien te. Otambola, bazolakisa mosapi, bamosusu kutu nakimaka bapapa ngo, nake na nga nzela mosusu. Nzoka epai tokolelaka bayebaka biso déjà. Bapapa oyo bazalaka na quartier bayebaka mwana nini oyo azotambola malamu, mwana nini oyo azotambola mabe. Yango wana napesi kaka mwa exemple moke, mpo ete tolingi, nalingi nakota na conseil oyo nalingi napesa. Eza kaka conseil, napesi kaka exemple mpo bocomprendre lisolo nini oyo Mulie Vencedora amemeli biso. Eza boye, bandeko na nga: omoni nde toza boye, ba le passé, baoyo nyonso elekela biso na vie, soki osalaki mabe ebele, yeba yango. Ntango tokolaka, ntango ezalaka ke oyo tobala, makambo wana nyonso ebimaka. Yango baloba na mokili, toyebaka kotambola, totambolaka malamu. Mpo so nayebi na bino ke totambola na kobanga Nzambe, moto nyonso akoloba ke ah, ngai natambola na kobanga Nzambe, ngai nabangaka Nzambe. Yango ke eloko oyo ngai akoki koyebisa bino, bayo nyonso bozolanda ngai, soki na vie na bino epesi déjà trop tard, po eza na bato mosusu, ntango mosusu akokosala deja ntango mosusu ba 60 ans o 65 ans, mais retard na vie ezalaka te. Ndeko na ngai, soki ozalaki na ba le passe moko ya mabe, ya mabe makasi, na ntango oyo oluka ke o, donc o changer, o corriger ba erreur wana mikelekete wana, hein? Même bato ya mokili bamoni ke yo ochange te, mais nkolo mokili ye ayebi mwana moko na moko. Yango wana eloko la reine Nzinga aye mpo asolola, surtout bana na biso oyo bazokola. Biso atake ba parents, po biso ntango mosusu tosalaka ba erreur na biso, donc ese ekangama biso deja, elongwaka lisusu te, bakombo ebambama deja mpona libela. Mais sikoyo baoyo bazobotama sikoyo, bana na biso bazokola, oyo baza na ba age ya ba 12 ans, 13 ans, bazokola, eh, bana biso wana ba 25 ans ti bino boyebi ba age wana kaka oyo mwana soki aza na ndako na yo, yo mama, yo papa, po conseil ezalaka pa mama te, papa mpe ateyaka bana na ye. Po biso ekóma kaka ke o te, o te, ngai aza nanga papa, mama na ye abebisi bana. Mingimingi bapapa balobaka bongo: mama ye moto abebisi bana na basi, ye moto atikalaka na bana, éducation nini azopesa bana? Non, soki tozalaka mibale, pourquoi bino bokanisaka ke mwasi na mobali so babala ezalaka nini? Mpona kaka eloko bino bokanisa wana, soki mpona wana yango moni mabala ezokee mosika te. Mais soki mpena ke bolingani na motema solo, eh, na motema solo, mpo soki nayebi bolingo ya Nzambe, vie na ngai apesa ye, ayebisai ngai, vie na ngai moko oyebi, oyebisai ngai ke la reine, koloba bote na bolingo ya Nzambe, mpo biso nyonso toza na bolingo ya Nzambe. Donc liloba wana nayekolaki yango lobi. Omoi, nayekolaki yango lobi, mpo ngai alobaka tolingana na bolingo ya Nzambe. Mais mutu nyonso, Nzambe atindi mutu nyonso tolingana, biso tozala bien, biso tozala tolingana moko na moko, mais na bolingo mpenza oyo ya kati ya motema, yo moko ozosentir mpenza ke nalingi moninga na nga. Ntango olingi mwasi na yo, yebaki bokomi mutu moko. 1 plus 1 na Bible ezalaka égal 1. 1 plus 1 ezalaka 1 kaka na bolingo. Yango nake ntango boza bino mibale, bozomona ke ntango mosusu bana bino bazotambola mpena bien te, bana bino bayebi nanu ma vie ndenge eza te, bayebi nanu vie te. Omona mwana azotambola kaka bitambola tambola, alinga kote oye te, asala boye. Mwana azomona ngo ke oui, nazosalela kitoko na nga, peut-être, ah, vie na nga, naza na mwana moke, nasala oyo esengeli nasala. Non, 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 non. Ntango tozovivre, ntango tozala na mokili oyo, tozwaka temps ya kolakisa bana biso, tozalaka na temps ebele ya kosola na bana biso, mpo soki tozosola na bana biso, yango komonake bana mpe ntango bazokola, bakokola bana moko oyo bato nyonso bando kopesa baexemple. Ekozala ntango nyonso so moto azosola na ndako nyoka: "Ah, bana Kingandi, bana moko mayele, bana Kingandi bakola kitoko, bana Kingandi baza respect." Yango wana mpona makambo oyo ekweli bato, basere na biso te, ekweli bango, ekweli na internet, tozwila yango mpe mayele. Ezala kaka te ke ntango tozoteya, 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 mais biso moko mpe tozwaka mayele, hein? Tozwaka mpena mayele na eloko euti kokweya, tososola, tososola, hein? En tant que biso moko tokokoka te, mais tosunga bana na biso, mpo bana na biso futur na bango eza nano molai. Futur ya bana na biso eza nano molai. Tosunga mpenza bana na biso, kolakisa bango mokili ndenge ezali, koyebisa bango: bana, bino bozotambola boye, boyeba yango, lobilobi bokoluka kobala, lobilobi bokoluka ke bozala bien. Sikoyo soki ozotambola mabe, omoi te ke lobilobi okozwa no mpe mobali, mobali yango akolinga yo te. Ntango mosusu mobali ya bato alingi yo na bolingo ya solo, mais famille na ye, bandeko na ye bayebi deja ndenge ozalelaki, ndenge ozaleli na elateli na yo, nzoto na yo nyonso bayebi yango deja. Donc omoni te ke mpo obala mwana ekozala mpasi. Yango koyeba kolakisa bana biso koyeba kolata, nzoto ezalaka libanda te, mpo nzoto ya mwasi eza sacré. Nzoto ya mwasi eza, babombaka yango. Ndenge oza bolati na yo esili, moto mpe soki amoni yo akosepelaka: e mwana mwasi abimi kitoko. Eza kaka te bana biso balakisaka mabele, eza te bana biso balakisaka kaka libumu, eza te bana biso balakisaka kaka nsima. Eza mpena kitoko te. Soki tozomona bana biso bazolata mabe, totelemelaka yango. Bandeko na nga, ngai nazoloba, nazotala nanu mosika, nazotala futur, nazotala kaka sikoyo te. Totalaka nanu mosika oyo ekoyela biso un jour, totalaka oyo ekoya, totalaka kaka te oyo ya sikoyo. Yango wana, bandeko na ngai, soki yo epai ozali mama, epai ozali, soki ke vie na yo ozotambusa yango mabe, ozomona ke yo vie na yo ndenge ozotambusa yango, ozomona yango bien. Pardon mama, mpo ete yo okomi deja mokuli, okomi deja mokolo, batela baoyo bazokola, batela bango. Yo soki ozomona yango malamu, mais batela baoyo bazokola, futur na bango. Ntango mosusu yo ozwaki chance na yo, ozwaki mobali, ozwi mobali, oboti, oza na bana na yo deja ebele. Donc ntango mosusu mpa na yo omona yango ke ah, eza chance na ngai, si naboti bana ebele, ah, oyo nyonso nazosala, nabala nabala te, kosala nango eloko te. Non mama, non. Valeur ya mwasi, yo moko kaka moto okomipesa yango. Soki yo moko ozomipesa mpena valeur, okomona mpe bato mpe ya libanda bakorespecter yo. Mais yo moko soki ozomipesa na yo valeur moko te, bato ya libanda mpe bakorespecter yo te. Bamama na ngai, likambo oyo tokwela sœur na biso wana, bino moko bososola, tososola. Nakoyoba te bino moko, mpo ngai mpe naza na mokili, ateki nazopema, naza motu, nakoki mpe kosala erreur. Yango na bandeko na ngai, tososola na likambo oyo euti kosala, euti kosalama, eh? Motu nyonso te na mokili oyo akondima yo, alingi yo, eh? Non, motu nyonso te oyo na mokili aomona yo ke e oza kitoko, e yo boye, e nani amona défaut na yo te. Eza na bato mosusu nanu bamona ata défaut ya motu te, kaka bien na bien. Osala malamu, malamu, osala mabe, malamu. Mpa na bango ya mabe oyo osalaka eza te. Soki ozotambola na bato ya bongo, yebake balingi yo te. Bato ya malamu bazalaka, so bamoni eloko moko ya mabe, bacritiquer yo, eh? Yango balobaka, eza na bato mosusu balobaka, ngai aza molandi ya pembe, ngai nalobaka vérité. Oui, vérité eza malamu mingi, mais elobeli nde ezalaka différent. Bandeko, yo mpo oza moto ya vérité, mais elobeli mpe eza différent. Omona yo oza na nde toba na portugais, oza na manière te ya kosola na moto. Manière wana eza te ya kosola na moto, eh? Não tens maneira de conversar com alguém. Omoi te ke ntango ozosola na moninga, ozoloba na ye boye, eh, ntango mosusu omona ye moninga, exemple, asalaki eloko moko mabe, eh, yo boni, eh, yo, eh, yo, eh. Donc omoi te elobeli deja ebebi. Ntango moninga asali yo mabe, pusana pembeni, elobaki, ah mama, memela ye mpena ndenge ya tendresse, e mama, nini ko, e yo mpona nini boye, e maloba bongo, ozoseka. Omoi te moninga ntango mpe ayoki baremarques wana, baremarques wana esalaka mpe bien. Omona moninga mpe akozala obaki, ah mama, merci mpona remarque opesi ngai, ah nayebaka te nzoka ezalaka boye. Siko nyonso wana, soki toza nango kati na biso, omona mpe baoyo mpe baza nsima na biso bakoyeba kotambola, bakotambola mabe te, bakotambola bien. Mais soki omoni kaka nyonso kaka bazondima, bazondinga neti tienge na biso wana, balongi kondima ye kaka ntango nyonso, kondima ye mutu même asali mabe, bamonaka mabe na ye te. Même asali bo, bamonaka yango te. Bozomona ndeko na biso mwasi wana aza na posa ya libala, azaka donc aza mwana mwasi moko. Ngai nazoyebisa bino, la reine Nzinga, mwasi makasi, molie vencedora, mutu oyo asepeli. Bon, nakotanga nkombo na miniti oyo, nakotanga nkombo mpo ete nalingi naloba malamu, nalingi naloba polémique te. Ndeko na biso Karine Mokonzi, bozomona ye wana, mobali oyo akozwa ye, nazoyebisa bino, un jour bokoluka nga la reine Nzinga, mpo makambo oyo la reine Nzinga alobaka ezalaka solo. Karine Mokonzi, un jour soki akutani na motu mpenza oyo akopesa ye bolingo na ndenge ya solo, mwana mwasi wana aza mobulu te. Soki azalaki, soki aza mobulu, etali ye. Mais na oyo aye, selon nga, ndenge namonela nga molie vencedora, ndenge namonelaka ye, soki mpenaki mobali azwi mpena mobali moko oyo aza mpenza ya bien, azwa baescrocs te, bavoyous te, bamibali mpena oyo Nzambe asolo. Mais mibali oyo ngai nalobaka, mibali ya solo, mibali oyo Nzambe asala, bakalisaka yida te. Mpo soki ozwi bapantalon ezeba, toujours ozwa noka na baproblème, eh? Yango conseil ngai nakopesa pa ndeko na biso, pa ndeko na biso, leki na biso, mpo aza leki pai na ngai ya mosika, nakopesa yo conseil ya Karine Mokonzi. Soki okoyoka nga, soki bokoyoka nga, mpo la reine Nzinga makambo alobaka etambolaka mpe partout, bato balandaka nga. Soki okoyoka nga, Karine Mokonzi, ndenge oza wana, yeba yango, vie ezocontinuer. Ozokutana nde na bato ya bien te, yango nomoni boye. Baoyo nyonso osalasala wana, wana eza le passé. Mais na bana na yo oyo yo kobota, kolinga su te ke oyo esalamelaki yo esalama lisusu. Zwa mayele. Mpe nandimi mpe te ke okotinda mwana yo asala oyo bandaki kosala. Vandisa motu na yo calme, sala baprières, luka Nzambe na ndenge ya solo, loba na ye ke bato oyo ya mabe bayaka na pembeni na yo te. Nzambe atindaka so bato mabe te pembeni na yo, atindaka toujours bato malamu. Ndeti ngai na reine Nzinga, ngai si natuna Nzambe na nga, bato oyo bazanga oyo, même basi. e boye meme bacamarade. Ngai naloba, Nzambe, moto akopusana pembeni na ngai fo azalaka moto ya malamu. Moto ya mabe na vie na ngai aza akoki kopusana te. Yango na Karine Mokonzi, luka Nzambe na ndenge ya solo. Natalaka yo mpe omona kobondelaka, osalaka boye. E ndeko na nga, moto nyonso asalaka erreur na vie, mais Molie Vencedora, conseil kaka oyo akopesa yo: kangama mpena na Nzambe na ndenge ya solo. Loba na Nzambe atindela yo mobali oyo mpenza oyo akotia un plus na vie na yo, oyo ekozala te ke même bozosala soki bathéâtre na bino na bosala bathéâtre ke yo bokabwani yo ndenge nini, nayebi te. Soki bokabwani ye, soki bozali, soki bozali, eza mpasi, eza malamu te kosala bathéâtre bamarke wana, bato bayebaki boza na matata. Eza kitoko te, mpo mobali aza moto akopesa respect ya kobatela ye, eh? Boyebi ke ebele bazoluka mibali kaka baozwa te. Yo moto ozwi ya yo, batela ye. Mais soki ezaki ndenge tozoyokelake bokabwani, mama, zwa ta na yo, zwa pene ata na yo. Mimi Selunga se alobaki nyonso oyo Mimi Selunga alobaki, Mimi Selunga TV, yango esengeli mpe la reine Nzinga aloba nyonso wana oyo alobaki. Ezalaki malamu mingi, eza conseil kitoko. Soki koyoka video oyo la Mimi Selunga, video natiaki, ekozala malamu. Soki mpe okutana oyo ya la reine Nzinga, ekozala malamu mingi. Zwa ta na yo, mibali ya bien baza. Ndime na nga, mibali ya bien baza. Mpo mokolo mobali oyo ya bien koya, yo moko kokamwa, okotikala koyoka te mobali yango akeloba: "Lakisa boye, zongisa boye, lakisa mopende, zongisa boye." Rien. Mobali oyo ya solo, ntango ayaka na vie ya moto, yo moko kokamwa. Boyoka oyo Molele Vesedor azoyebisa bino. Ntango mosusu eloba nango ministre Elonga, bakarine mpe baza ebele bao bakutani na baproblème oyo. Mobali ya bien, ntango akoya pembe na yo, yo moko kosentir différent. Okomonaki makambo nyonso wana oyo elekaka lekaka, oyo bamibali oyo ozwaka na oyo ozwi, azoloba yango te. Yo moko omona pene kozwi mpena mokolo, moto akola. Mobali eza kaka te azala kaka mokolo nde bato bazobake yo, yo mpona kaka bana mike. Non, bana mike mpe baza oyo baza na mitu pene ezosala. Ozomona mpena mwana mobali aza ne age ya moke, mais makambo azoloba mpenza, ozomona mpena ke oui, azoba makambo moko mpenza oyo ya malonga, hein? Bamosusu kutu baza mikolo mwa baage ba 60 ans, mais makambo bazosala pene eza makambo oyo kitoko te, hein? Bamakambo bazosala pene, ozomona pena ke eza pena bien te. Yango bandeko na nga, oyo akozwa mpenza occasion ya kolanda la reine Nzinga, en tout cas, soki bokokomisa message na ngai, kozala malamu. Message na ngai ezalaki kaka: zwa ta na yo, mama Karine Mokonzi, zwa ta na yo ya kofukama mabolongo oyo oyo Nzambe ayokaka kolela mwasi, Nzambe ayokaka kosengela mpe ye te. Kuna osengela ba ex wana nini, yo Nzambe pesa bango punition. Non, hein? Non, wana ezalaki temps ya fiançailles. Temps ya fiançailles, même bokabwani na bino, esalaka nango eloko te, mpo abalaki yo te, eloko te. Soki nde mobali abalaki yo, bokabwani, oyebi mpenaki oza na raison wana, okofukama Nzambe, obondeli Nzambe mpo kolela mwasi ezwaka. Mais oyo eza nango kata mosusu ezali yango kaka fiançailles, libala ezalaki nango na kati te, hein? Oke ebondela mpo na Nzambe apesa bango punition na nini, hein? Nzambe apesaka punition soki mobali azosaka na basi, ake kuna fiancé, asakani, ake koto ya fiancé, ake su koto ya fiancé, wana nde eza kitoko te. Wana nde Nzambe ye moko abetaka chicotte, mpe babaka chicotte, hein? Mais sikoyo soki ke mobali yango ayaki pembeni na yo, botambwisi vie na bino, esimbi nango te, mpe ntango mosusu Nzambe mpe moto alingaki akimisa ye pembeni na yo, eh? Makambo mosusu toregretaka te. Eza Nzambe akimisaki moto yango pembeni, mpo mobali ya malamu, ntango ayaka na vie, apesaka esengo. Mwasi ya malamu, ntango ayaka na vie, apesaka esengo. Mpo na ntango eza na bon, nakotaka na mwa lisolo moke. Na ntango mpe eza na mibali mpe bazolela, eh? Eza mpe na mibali na ntango oyo bazolela, bazomona basi ya bien te, bazokutana kaka na basi ya lokoso, basi oyo balingi mbongo, basi oyo balingi kaka babonga kaka lelo te, babonga kaka lelo, lobi mosika. Mibali mpe baza bazokutana na basi ya bongo, eh? Ndeko na ngai, mpona kaka kokatela mosika na mokuse na bai, nalobi, nazorépéter kaka, nazorépéter kaka, ndeko na Karine Mokonzi, ezwaka motu nyonso likambo, ezwaka motu nyonso na mokili oyo. Soki okutani na likambo moko te ya monene, okotika te oyo ozosala. Nzambe ayebaki pourquoi akutani so na bamisusu wana, mais vie na yo ezalaki kaka, ah, ezokende kaka bongo, ozomema ngo kaka ndenge banda komemela yango. Mais ya tour ekokoti na motu moko oyo mpenaki akolakisa vie na bandi mpa oyo ozali, ocomprendre yake, hey! Nzoka ezalaka boye na tango ndeko na nga Carine Mokonzi o comprendre dejà vie ndenge ezali na tango oyo o comprendre penza ke ndenge naza boye hum nalingi su ba aventure te nalingi su ba vie ya ba aventure oyo te nazosala nalingi su te eh natambusaki likambo na volonte na nga moko ezalaki ya volonte ya Nzambe te natunaki na nga Nzambe te nasalelaka ki Carine Mokonzi na nga yango nakutani na mutu oyo ya boye hein Zwa temps na yo mama. Na tango nga na sepeli po ete olenda, olenda na mabondeli, oyeba pena ke vie nzoka ezalaka pasi. Eh, na sepeli te ke okweli likambo, omoni eza pasi. Pasi, eh, bolingo ezalaka pasi, eh, bolingo ebomaka. Bolingo ebomaka na ba oyo balingaka makasi. Basi oyo pena bayebi kolinga, na mibali oyo bayebi kolinga, bolingo ebomaka. Pasi ya bolingo nani ayebi yango te? Moto nyonso ayebi pasi ya bolingo te. Yo soki oyebi pasi ya bolingo te seke olingaka na yo te seke olingaka te mpo moto nyonso oyo alingaka ayebi pasi ya bolingo yango wana soki oyebi pasi ya bolingo kosala mpe moto mosusu te mabe non kosala mpe moto neti ngai na reine so nayebi pasi ya bolingo mpo nazwi moto nake eh, esala moto ala mabe mpo ngai mona yebaki yake pasi oyo ezalaka mabe nakosala mpo pa moninga na ngai te soki olingi ye te memai na malembe botika ye bacamarade omoni yango na Carine Mokonzi likambo oyo koregete te mama ezangisa yo mpe kimia te mpo ozo vivre oza mwasi kitoko oza na yo nanu age eza nanu zwa kimia talela kaka Nzambe oyo asala mokili oyo Nzambe akopesa yo kimia na yo Nzambe akopesa yo kimia oyo eza kaka ke mpo Nzambe alakisi yo kaka ke bakalsa kaida bapantalon ezeba baza omoni mobala bato mpe akolinga yo na bolingo ya solo eh, me ba famille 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 mosusu mpe ntango ezalaka wana ezotala bakotia mpe eh, ndeko na bango mpe basongisongi eh. Me mobali oyo alingaka solo ah, ezalaka guerre eh. Bandeko na bondimela nga ata famille balobi na bango ezalaka guerre mpo atika mwasi wana ekotikisa bango na kolela bato nyonso baomona mpena ke e bazolela bango mibale mwasi ya mobali e ngai bakaboli bango me oyo ezalaka ke famille eboyi mbala moko mpe ah, totikala na biso bolingo ezalaki nango te mpo bolingo ezala motema yo ozokisi motema moninga ya yo ezoki nango te omoi te ke olingani moninga na yo te yango na conseil nazalaki nango kaka mpo napesa bandeko na ngai bolanda ngai na bokebi nyonso soki nalobi mabe bandeko na ngai naza kaka moto maloba na biso oyo monoko na biso ememisaka biso kaka masumu so nalobi mabe bandeko na ngai bolanda ngai mpena na bokebi nyonso bosimba bokebi eloba nango mama ijika bebe bosimba bokebi bolanda ngai mpena na ebandeli boya omona ke la reine Nzinga alobi makambo moko ya bien ya bien ya bien ekutami na kati wana eza mpena malamu mingi bandeko na ngai bon mpo na lelo en tout cas bandeko na ngai tobandaki malamu mpe tosuka malamu kimia ezala bandako na bino ntango bokotala video oyo ya la reine Nzinga epesa bino kimia bozala mpena na kimia boyeba na kolanda nga mpena na ebandeli ntina suka mpo ete bozwa ba implice mpo ete la reine Nzinga ye aza kaka mpona ba conseil aza awa mpona kofinga te aza awa te mpona koseka baninga mpo likambo ezwaka moto eh, ezwaka nzete te lelo nga naseki yo eh, azwi azalaki boye me lobilobi ngai moko so nasali mabe moko boye sikoyo soki baseki nga nga mpe naomona yango bien te yango wana tolobaka ke oyo olingi te basala yo kosala mpe moninga te wi nazopesa na ntango oyo nazopesa nano ye moko ye moko ye moko Alpha Mies na Bordeaux bambote na yo pai ozali apres nazopesa lisusu sœur Rebecca sœur Rebecca mama mapasa Café Shop na, na, na Bordeaux bambote na yo sœur Rebecca toza elongo apres nazopesa lisusu mbote pa star na biso Mbozo star, star Mbozo star Mbozo kala te album ezobima mpo nakomi titre te na ngai natangela bino titre yango me nakomi yango te na papier donc kala te album na biso ezobima ye aza lipasa Koffi Olomide so bolandi ye donc bosepela mpenza après nazopesa lisusu na bafanatike oyo nyonso balandaka biso donc bato oyo nyonso balingaka la reine Nzinga naopesa bino bambote botalaka kaka mpona kotala te so bolingi ke la reine Nzinga alekaka ntango nyonso botala eh, osabone soki nano osabona te ofini kaka na bouton wana ya rouge eh, ofini kaka wana kaka tia kaka mosapi boye kofinama nango Apres kote wana pe soki osepeli na lisolo otie pe mosapi likolo soki pe osepeli na lisolo te kota ba commentaire eza malamu mingi koma na mama la reine kote oyo en tout cas nde namonaki olobelaki olobelaki mabe boye koma na ndenge ya bien mais na ndenge ya kofinga te po nga kutu bofingaka nini namona kutu pe eloko bokofingela nga te nanu pe namona na ba commentaire kofinga te oyo oyo akofinga nga nakosepela eh, nga nde nazali oyo akofinga nga na ba commentaire nakosepela nakomona pena ke oui batie nga sikoyo nde Bato ya mafinga bakomotia nga ka mais na ba posa mafinga te bandeko na nga kofinga ezala mabe yo moko yeba ke moto oyo azoleka na TV landa lisolo malamu po moto pe soki afingi yo ntango mosusu ozosala eloko moko mabe mais la reine Nzinga azosala nde mabe te soki ofingela nini eloko te ya nazopesa lisusu mbote epai ya Teresa, Teresa Makela mama na Vanessa na ye moko eh, kombo ezalaka nango mpasi mais oyo oh, ye moko ye moko eh, le jeune boss de Paris kombo no ezalaka mpasi tala kaka na okoka yango kaka le jeune boss de Paris eza su na kombo wana soki mungulu yango nakokaka te jeune mungulu nakokaka te limbisa bela papa donc eh, nakokaka kombo na yo te nakokoka kaka Après naopesa so Mane Elise Ndombele ba mbote, naopesa so mbote epai ya Nicolette Mapasa, mama Mapasa na Berlin, ba mbote na yo. Après nakosukisa susu na YouTube, nazopesa susu ba ba ami na biso nyonso, groupe nyonso oyo ya tosungana aller ensemble ba groupe wana nyonso bino nyonso ba mbote na bino toza ba famille bino nyonso wana toza famille après nakopesa lisusu eh, moko azangaka te epai na nga baza misato nakotanga bango baa misato baza kutu 4 mosusu nabosani nkombo ah, mbala nsima nakokoma nakobana ye moko lkb style bella ah ma chérie merci, merci beaucoup ozangaka te pa la reine nzinga merci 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 style bella apres nakopesa lisusu couple moko nalingaka makasi Ah couple oyo so natangi yango te mabe. Couple Matewa. Rose Matewa, mama Rose Matewa na mobali ne wana pena couple moko non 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 non. Soko obala te obala noki mais bobala noki te. Bozela ata Nzambe koka. Bosambela kaka Nzambe, Nzambe apesaka. So tobondeli penza ya bi ayaka tosepelaka. Zwaka ata na yo eh nde nalobaka bolanda Bostra TV kuna kimia ezali soki ozolanda papa Charles na motema moko kimia penza ezali. Après eh, nakopesa lisusu mbote lisusu na ye moko eh, Belinda Benz wana abengaka ye Belinda Benz TV wana abengaka ye mwana na nga ma fille mwasi moko ya mayele ebele Belinda Benz TV bamwasi ya mayele ya trop mama bosabone pa Belinda Benz wana nde aza mwana la reine Nzinga talaka mwana nga Belinda ye mpe Belinda donc eh, mwana mpenza nabengaka ye ma fille ye abengaka nga mama Donc eh, bo s'abonner pa mama na biso Belinda Benz, kuna eza na makambo ya kitoko. Ma mwasi mayele bozomone wana mwasi mayele kuna bokomona nyonso oyo oza nango mposa sante oyo kolia oyo nini ye alobelaka tout baconseil ya mabala ye, ye asangisa nyonso na kati wana ayebi ebele mama na biso mwana nga Belinda Benz bon mpo na lelo nasuki boye eh, me, la, nani oyo nabosani te mimi ndongala tv kuna so bosabone epa mimi ndongala tv epai ya mimi selunga tv bon mpo na lelo tosukisi boye tosukisi bongo na komba papa mpe ya mwana mpe elimo santo merci seigneur jésus amen.